mettre sur pied une... Et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas pour rien qu'il faut des causes. Salut et bienvenue sur Reclebois Original. Merci de votre fidélité. 5 minutes avec César Ngadi. Tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très longtemps. 5 minutes à l'élo, Ndengbo Monito Sito Zongi na kati à Paris, donc émission Nabiso Yasuka ezalaki na kati à Berlin, na Allemagne, Oyo Esikato accompagné qui président de la République Nabiso Fachi Beton. Ayaki sur invitation il y a donc Ayaki qui représentait Afrique na Congo na biso. Donc nous allons y revenir pour li expliquer bino ndenge voyage wana elekaki na makamususu oyo bino bokokwa ki komona te mais biso to vivaki yango na kati ya coulisse. Donc merci na fidélité na bino. Vraiment 5 minutes avec César Ngadi. Donc tout le monde vraiment est d'accord. Donc 5 minutes à l'élo ndenge na lobby. Avant de développer ma solo na biso à l'élo na lingi na yebisa peuple congolais. Tous à la conscience na makambo ezoleka na mboka na biso. Boye bake to witi musika. To bandaki kolela kanambe bati na biso atambwa. Ben boye bake Congo na biso nzambe alingi yango. Apesi biso mwana mboka pas de moindre apesi biso mwana ya papa na biso Etienne Tshisekedi de res mémoire yemtu azui esika. Mais na ebité ba congolais ba zali komona ngo netili seki masolo ane leka parce que nzamba lingaki leka ndengo na soki leka ki na ndengo mususu mbele batu ba kufa na masolo oyo. Mais batu balingo ko comprendre te ataku tu botala jour oyo ya prestation de serment ya passation de pouvoir président Félix Antoine Tshisekedi na Kanambe bomonaki na palais de la nation balabaki batu ba kokota te bomonaki ndenge batu ba kotaki bomonaki malaise oyo président de la République asalaki jour wana soki kaka ata président de la République eloko engoko komela été bazwaka ye kaka balongoli wana ba évacuer ba kotisi ka na ambulance ba kena on hôpital bo imaginer dégâts oyo ngoko sala jour wana mais nzambe asali ke makambutu eleka malamu donc malaise eleki azongili masolo ne normal donc po bomona kaka ezali ba signe ya nzambe président de la République na biso pouvoir ne ezali ya peuple karaté ezali pe ya bon nzambe parce que soki bon nzambe ezali te makambo tout bazoyela président de la République va contre-temps bomona ke mon côté et simbaka parce que bon nzambe ezali na kati mais eloko nazali ko yebisa bino peuple congolais boyeba président de la République azoke na 3e année na ye. Mais makambo koma komona batu bakomi koloba ba makambo bakoma koloba na ebité donc congolais azumi comme ça amnésique yemoko congolais akoma ko sala makambo koloba kaka par plaisir ailingi alobi ne kaka po aloba président de la République akoki ko sala magité na makambo susu oyo eleka ya kala donc ezala nani azalaki nesika na ye alingi ko sala eloko te parce que président de la République a hérité mboka donc ezalaki par terre na niveau moko kutu donc tokoki kutu ko imaginer te. Et puis congolais structure mentale il faut changer parce que congolais structure mentale na biso eza penza malamu te parce que développement mboka epasaka na structure mentale président azui mboka na biso par terre donc eza neti ndako ekweya ba biso bandelango okubandana na fondation omonaka awa atana poto bandako na bango ndenge ewumelaka te ndenge batonga yango ewumelaka te mais bomonaka ewumelaka kaka soki eza na se ntango bazosala bafondation bazosala babiloko ntango ekomi komatamata likolo ekomi kokende na vitesse yango président de la République yango aza kosala ba effort oyo azali kosala po ntango masolo ekovanda evanda libela do président de la République na biso alobaki bokokomisa jamais dictateur akosala 2 mandats na ye. Au bout, il y a 4e année déjà à Mando à Liboso,
soka kokisi 5e année après 6e année tango arobandango boko mona ba résultat boko mona bino moko ba résultat ekoki koyaka boté ba résultat batu bazo kansake président de la République bazo kontele ba ne mais non azali na travail à liboso ya kosala ke alongola système ya Kabili système à Kanambe mutu moko atiaki te tango biso awa na 5 minutes to bandaki déjà kolobela ke président de la République azala musique azanoko azala musique akozwa parlement akozwa sénat makambo to ekosalama bato bando mona biso neti bakiol boba akozwa ndenge nini yekuta aza na avion te aza kuta na ndako te mais lelo makambo tout oloba na 5 minutes yango nde esalemi président de la République na biso bafakwa bakomi kokangama état de droit esalemi biloko ekomi kokita avion ekitaki biloko relia ezokita mikolo kaka ezokita donc arrêter salama do sikoyo biso tolingi nini courant bozomona makambo asala po délestage ezalaka sur te courant ekata na sur te bozomona makambo mai oyo basali na régie des eaux nyonso tout makambo moyen de communication banzela bozomona banzela ezosalama ti bokomona donc masolo ya babato ezosalama sikoyo bino moko bozomona te ke volonté ezali makambo ezokende moko ezali kobonga mais peuple congolais toyebi eloko nini tolingi te toyeba eloko tolingi toyeba eloko vraiment tolingi. Donc avant de continuer na masolo na biso on a ebsaki bino tozongela masolo oyo ya séjour ya président de la République na biso na Berlin kuna na Allemagne pour te expliquer bino ndenge lekaki bo comprendre que président na biso président azali président oyo alingi mboka tout marqué première pause na biso publicitaire. Donc restez connectés sur Clébois Original. À tout de suite. L'entreprise Kodiasimo présente la cité Kimia. Vous êtes congolais de la diaspora ou fils du pays? Venez découvrir et investir au sein de la nouvelle cité Kimia. Le groupe Kodiasimo vous propose une cité résidentielle avec plus de 450 maisons modernes, construites aux normes internationales et surtout à des tarifs très attractifs. À la cité Kimia, vous trouverez aussi un espace commercial avec plusieurs commerces et services de proximité, tels que des boutiques de prêt-à-porter, des restaurants, des boulangeries, des salons de coiffure, mais aussi des banques, des pharmacies, l'hôpital de la diaspora. Investir à la cité Kimia, c'est contribuer au développement économique en République démocratique du Congo. Mais c'est surtout croire en un Congo nouveau. La cité Kimia est située dans la commune de Maluku, à seulement 25 minutes de l'aéroport de Njili, 10 minutes de Safari Beach et 15 minutes de Kinkole. Alors ne tardez plus, venez et construisons cette nouvelle cité. La cité Kimia, un havre de paix à Maluku, le nouvel Eldorado du Congo. Kodiasimo, la meilleure adresse pour construire la vôtre. Bonjour, alors nous sommes ici sous la concession Kodiasimo, où sera érigée la cité Kimia. La cité Kimia avec différents lots, donc les lots A comme nous l'avions annoncé va débuter, les travaux vont débuter au mois de décembre, donc c'est très bientôt. Nous sommes là avec des experts, nous sommes là avec nos architectes, nous sommes là avec les géologues, nous sommes là avec tous les experts dont on a besoin pour pouvoir viabiliser les terrains. Les travaux sont là, la concession est là, nous avons une belle concession de 34 hectares sur lesquels nous avons érigé ces travaux. Donc nous vous remercions de la confiance que vous nous avez témoignée jusqu'ici, pour ceux qui ont réservé leur lot, pour ceux qui nous ont appelés des parlements des États-Unis, la Suède, on n'oublie pas, le Japon également, la Belgique et la France. Là maintenant nous sommes à Kinshasa, nous allons débuter la commercialisation à Kinshasa. Nous vous avions réservé les meilleurs lots, nous avons réservé la première partie de commercialisation d'abord à vous qui êtes à la diaspora. Et maintenant nous allons lancer la phase de commercialisation à nos frères qui sont ici à Kinshasa. Il ne reste plus beaucoup de lots pour la diaspora, donc il nous reste quelques lots et ensuite ça sera ici à Kinshasa. Merci de votre confiance, nous allons travailler pour vous, pour que nous puissions mériter votre confiance. Donc le programme Kimia est bel et bien là, les travaux vont bientôt débuter et voilà la concession. Je vous remercie beaucoup. Banaki, après le lancement de Kodiasimo na Poto, Toza Walelo na Kinshasa pour la réalisation. Balo Eza, et de l'attente réservé. Kodiasimo, c'est mignon. Kodiasimo, c'est la qualité. Kodiasimo, c'est la meilleure adresse pour construire la vôtre.
Codiasimo, la meilleure adresse pour construire la vôtre. Codiasimo, la meilleure adresse pour construire la vôtre. Noël nakomi. Oh, vous commis déjà? Nakomi déjà. Vous en avez vos frères? Ah ouais, c'est bon. Ah, n'a pas soyé. Boyana Bali Center, 7e rue. Ah bon? Monsieur. Bon frère, so comme on a limité, hein, autour de l'avenue. Avenue Tropique. Voilà, avenue Tropique. Tout ça, on a tous les billard quoi. Limité 7e rue résidentielle. Hein? Ok. Ok, bof. Tout le monde a bof. Oh, ma petite sœur, ça va? Ouais, bon. Ouais, ça fait longtemps. Tu es pendant ma mariage. Tout justement, salle de fête Pésalia, il y a bien kitoko. Ok. Hein? Balise Center, un cadre magnifique pour vos diverses manifestations et vos rendez-vous d'affaires. Un restaurant avec menu diversifié à votre convenance. Cuisine africaine, cuisine européenne, cuisine américaine et continentale. Un salle de banquet de luxe avec plus de 400 places assises pour un mariage de rêve. Collation, anniversaire, conférences, réunions de services et diverses manifestations. Balise Center. Nous disposons de studios médium standard et des luxe à votre portée. Deux appartements de 1 et 2 chambres avec salon, cuisine et salle de bain. Et des 3 chambres, salle à manger plus 2 salles de bain. Balise Center avec terrasse intérieure et extérieure, VIP, rien que pour vous. Nous sommes sur 7e rue, place commerciale, sur l'avenue des Tropiques, numéro 83, référence clinique Bondéco dans la commune de Limete. Pour plus de contacts et réservations, plus 243 81 799 82 47 82 34 121 62. Vous pouvez aussi nous visiter sur www.baliscenter.com. Flat Hotel Balise Center, l'excellence dans la simplicité. Bientôt sur Cléboa Original et Tonga TV. Quand dites-vous, nous allons faire des analyses politiques, on va décortiquer les discours politiques. Ensemble, poussons plus loin notre vision de notre politique. Quand dites-vous sur Cléboa Original avec Jerry Mukuna. J'analyse et je vous donne la parole. Et ensemble, nous analysons et nous trouvons des solutions ou des failles par rapport à tel ou tel discours. Bientôt sur Cléboa Original et Tonga TV avec Jerry Mukuna. Merci Nabato Balandi, donc Babanta Nos Nabino Bomoni wana bazaba partenaire Nabiso bazaba espace, donc ils allaient former Nabango ya aider site Nabino, donc vraiment merci Nabango Nabino pe bozolanda bozali na confiance Nabango, donc merci ya trop avant to kende na sujet Nabiso oyo tolobi ya Bern Tolingito zongila sumukie to yebisi bino ke makamunyo sous président de la République azali ko sala pour la mboka Nabiso kene liboso. Makambo tuto bando linga oyo esalema bozomona guerre ya est kuna makambo est président de la République nyosu baleka nan bacha état de siège kuna te donc makambo ko liezo kita masolo tezo kita guerre ezali ko sila bozomona ba fakwa tu bazali ko kanga et puis nazo apprendre bien na kanisi boyebi donc bo kansate ka ke bazali ko kanga kaka ba tout ce qui ndengine balbi ke o bato bazolo ba ke justice na biso ezali sélective ezali makambo lukuta po bomona ke nazo apprendre bien boyebi bien sûr que ministre oyo ya santé Eteni Longondo azali ministre oyo awiteki na
masolo ya UDPS. Mais na minute azolia mbala na minute azana kati ya Lubwaku. Donc Eteni Longondo, ancien ministre de santé, azana minute na pavillon 8 azali na boloko po bomona kaka bato bazolo bake oh donc justice ango ezali sélective ce qui ndenge tozo comprendre po bomona ke ceux qui ozali mutu ya union sacrée ozali mutu ya IDPS osali frakata bako kanga na minute Eteni Longondo azali na kati ya Lubwaku po bomona ke IGF ezali ko kipete ozala ouita wapi ozala wapi osala frakata bako liayo zala na yo union sacrée ou pas eza problème na biso te tokoya zala na yo union sacrée ou pas eza problème na biso te tokoya. Donc yango naka il fallait toyebisa bino po toyeba to zongisa bino na conscience parce que 5 minutes ezali wana po na yango. Donc siko tolingi to zongela le jour ya président de la République na biso na kati ya Berlin boyebi ke 5 minutes ezalaki wana botalaki ba image donc sala na biso ezali wana ko kende sika nyosu président de la République azali kokende. Mais eloko na ningi na lakisa bino boyeba ke po bo comprendre que président o tozali na ye alingi mboka na biso alingi Afrique. Alingi mboka na biso alingi Afrique. Na koyokisa bino discours oyo asalaki à côté ya Merkel makambo alobaki bomoni abétisete tout d'abord na makambo ya Afrique concernant maladie oyo ya planétaire ya Covid. Alobi ba kiswana ba vaccin tondimi mais biso tolingi siko ba vaccin et ça la na kati Afrique bomoni atelemeli alobeli Afrique après a sollicité à côté lisusu mboka na azali président ya Union africaine ndenge boyebi mais azali pe congolais après wana lobi que non biso pe na mboka na biso ba kisi ebimaki kuna po na ko traiter Covid mais tozali na confiance que ba kiswana pe ekomake et ya rappela ba poto a po bomona que président o alingi continent ya présent o alingi mboka na ye donc azate ka ye kaka bayambi azolo ba makambo donc à occasion nyoso tout oyo ye akozala na yango akolobela Congo na ye akolobela Afrique na ye donc bino moko bolanda intervention ya président de la République kuna na Berlin donc à côté ya Merkel na président ya Sud-Afrique. Nous avons également parlé de la nécessité d'élever les fonds de DTS alloués à l'économie africaine, les 33 milliards. Nous avons parlé de faire un effort comme nous l'avons décidé à Paris, de conjuguer nos efforts pour essayer de ramener ces DTS au niveau de 100 milliards. Nous avons fait également l'examen de la situation en Afrique par rapport au vaccin, en parlant de la nécessité du transfert de technologie et des droits de propriété afin que le vaccin puisse être produit en Afrique. Tout simplement parce que cela va contribuer à rassurer davantage les Africains et à casser avec ces théories complotistes, ces messages en tout genre qui visent à susciter la méfiance des Africains vis-à-vis du vaccin. J'en ai profité également pour parler de ce qui se passe en République démocratique du Congo par rapport à deux produits, le Manacovid et le Doubaz C. Ce sont deux produits anti-Covid et qui ont vraiment montré leur efficacité. Je ne peux pas dire à quelle hauteur, mais en tout cas, selon plusieurs scientifiques que j'ai consultés, ces médicaments ont eu de l'effet. Et donc, j'ai proposé au professeur Chaïm, que j'ai félicité au passage d'avoir vraiment aidé à la reprise économique mondiale. J'étais content de sa réponse parce qu'il a dit que c'était possible de voir si on ne pouvait pas rajouter au préventif des solutions aussi qui soient curatives. Binomo Botolanda, Botala président Penza Aboye. Donc, occasion nyonso bozomona penza est-ce que penza kanambe tango yazo yakutu est-ce que yekutu do discours kutetali bomona président zali président Congo à côté li makambo Congo
azali président en exercice ya Union africaine à côté de Makambo Afrique. Donc azo défendre Afrique, azo défendre pe mboka na ye. Bon vraiment président Boye Penza na éviter ceux qui to lingi nini, to zo président nini. Na epsi karabino que ceux qui to raté pays na biso ezonga ici que ezalaki ceux qui to raté yango na Félix Antoine Tshisekedi Congo na biso to tchango sous-titel to pesango allemand to pesango anglais ou bien to pesango ceux qui ba belge ou bien ba français parce que to kozala capable parce que to monite présent nini aroya azana souci ya mboka koleka Félix Antoine Tshisekedi na epsi bino ka ceux qui to raté na Félix Antoine Tshisekedi mboka na biso to tchango sous-titel to pesi ba allemand ceux qui ba anglais to pesi bango ba minéré pendant 10 ans donc to sali cahier de charge to epsi bango parce que biso mo to za incapable et le romo na ngona la sabino et le gona no salamate. Donc, vous voyez que le président de la République, il fallait quitter l'Allemagne à 14h30. Le dimanche à 14h30, mais tellement président Nabiso Alingi Akutanarana Bandekonaye, Asalarabama Solo, Ayo Karaka Abatu, président de la République, Azoua qui retard Makassi. Azoua retard Makassi, avec Obima, donc vers 17h, le président Bima, 16h30, 17h. Parce que l'équipe du président de la République, Azalaki invité. Par Balman, Azalaki invité donc Makamuto Azalaki wane Azalaki officiel. Bah yaki déjà na ba soldat ba tandamaki depuis 13h parce que le président fallait bima na 14h30 donc bah dérouler tapis rouge mais président Zobima karaté bah yeba longo l'équipe à Liboso bah yako cha deuxième équipe. Na relaxa bino botala makam président salaki tant président Bimi Libanda azokita amoni chef oyo ya sécurité au bayaki wana ya balma au bazaki libanda a telemi azo expliquer que non en tout cas aza désolé na makambu retard elekaki parce que bazoki contre temps moko na kati albi tozoki contre temps moko na kati fallait na solola na bandeko na banini donc a s'excuser botala kaka mwasi wana na olakisa bino bokomona na bilili mwasi wana donc akaika maboko azondima est-ce que président zalaki obligé à telema pour expliquer mwasi wana Mobutu bien soki banani akoleka parce que basi wana bazali musana bango wana mais yé tellement boboto alingaka donc makambo ezalaka ka bien parce surtout azoleka atelemi bokomona ngona ba image atelemi biso tozalaki wana pembeni tokaki makambo azali ko solola azo s'excuser na chef ya sécurité o bazali bana parce que ba umelaki mingi bino moko bolanda na bilini. Cameras, ex-problem. Das finde ich ganz sehr gut. Da ist er da. Da läuft er. Nein, mein Bild hängt. Okay. Fatime! Beton! Fatime! Beton! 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 Fati! Beton! Beton! Fati! Beton! Bino mo boteli na ba image donc tozalaki wana na sima tozali koyoka donc vraiment makamba banai koloba donc botala kaka président Morazali motema monene président Mora lingite que peuple na ye souffrir ya ngono bomoni donc ba sacrifice nyo surtout asali oyo donc a risque vie na ye donc azalaki mutu mo bakoy ko barrer mais tellement motema nezali monene alingi peuple na ye a se retrouver tozali ko confirmer binobo kanga date ya lelo boyebake makambo nyo sous président lobaka Congolais à kokoma kolia, Congolais à kokoma ko se faire soigner, Congolais à ko zala penza à l'aise na mboka na ye. Ndenge président de la République à Loba, boyo kabino moko ekosalema. Je fais le serment que d'ici la fin de mon mandat, vous allez voir un Congo nouveau, un Congo fort, un Congo puissant et prospère, un Congo qui va parler de l'Afrique à travers le monde entier. Nalingi siko na expliquer bino parce que makambo belé ya président de la République comme ka polémique et comme ka polémique do likamuke ba ba profiter ba sala ka polémique photo oyo souvenir ya suka oyo kangamaki na libanda bato belé donc bato ya likundu ya kindoki ya ba mauvaise langue basalika interprétation ndenge nini botala président azalaki na likolo ya azali na première rente parce que azali donc président moko bazo considérer était vraiment na yebité peuple congolais vraiment il faut to aprenaka donc soko yebité ovandi kimia ba yebisio makambu kolukwate ovandi na ndaku ozana bana na mwasi na yo ozokoma makambo na internet bana ba o rêver que na mwasi papa na biso azazoba. Donc, si vous avez bombara quand même qui zoba na air moko ozobi mamayele. Na lingi na expliquer bino photo o bozali komona na premier rang
ezali ba pays initiateur ya pacte wana oyo ba invitaki donc président na biso kuna ezali Allemagne, ozali komona Guinée, donc Rwanda, Ghana et Sénégal. Donc bango bazali ba pays oyo bazali initiateur ya makambo oyo elekaki kuna na kati ya Berlin. Bango bazali ba membre ya Compact White Africa. Donc bango bazali vraiment ba membre, mais na moment oyo na ene oyo RDC na biso ezana noté officiellement membre ya masolo wana. Donc Félix Antoine Tshisekedi président na biso ba invitaki en tant que président ya Union africaine. Ya on bomona ki azali na deuxième rang parce que RDC ezali officiellement membre ya masolo wana te. Donc ezali te ke soki batiaki na likolo ye azali moins que ba o bazali na premier rang ou bien azali na moto te parce que ba o bazali liboso wana bazali même pas na rang mona parce que azali présent ya Union africaine bato bazali na première rangée bango baza déjà ba membre ya Compact White Africa wana. Donc ezali te que pona boye ezali ndenge efale esalema. Donc peuple congolais faut retourner et puis boye baraka faut poser la 5 minutes pour vraiment boye baraka makambo susu oyo bokoki koyeba te. Donc toujours quand na même idée tout le monde a une vidéo qui bandai ko circuler ba lobi matata mponyo azali ko kende kozo avion na aéroport ba boya kende matata mponyo to ezali matata mponyo te ezali mutu moko. Donc parce que masolo le kan internet ba congolais vraiment mutu azala ba donc ba forme ka net matata mponyo corpulence net matata mponyo ata kondaki ezali matata mponyo te. Matata mponyo ayebi ye moko ke na majimo kota ko iko bima na mboka. Donc avandi donc interdiction à quitter Kinshasa. Interdiction quitter Kinshasa donc ako meka kutu majite aya en aéroport. Mais siko na habité ti siko bateau balobarake c'est Kanambe qui dirige na habité soki bakoyi kolobani. Donc matata mponyo ayebi ye mokutu akoyi ko ndima kutu ta ko meka kutu majite aya en aéroport. Donc vidéo o bozali komona zali matata mponyo to ezalaki mutu moko bazali na corpulence moko na matata mponyo, ça n'a rien à voir na matata mponyo ye moko ayebi ke akoki kutu ko bouger kutu te ke aya ko meka machine aéroport parce que ekosimba te bako kangaka kutu ye na aéroport. Donc vraiment nalingai kaka naib sabino ke makambo susu bolandaka te makambo ebele elekaka na internet ezalaka ya solo te misu pe ezalaka ya solo mais mingi ezalaka ya lukuta surtout parmi masolo oyo ya ba congolais. Nous allons marquer une fois de plus pause publicitaire. Tozali Kotia, deuxième série, il y a ma partenaire Nabiso. Donc 5 minutes avec César Ngadi, on revient tout de suite. Rome C20, service traiteur, organisateur d'événements, allant du cocktail en passant par les akouskis et le traiteur qu'il faut. Vous avez toutes les spécialités, africaines, européennes, asiatiques, du monde entier. Quel goût, quelle perfection, quelle propreté. La dégustation est au rendez-vous grâce à Rome C20. Vous savez les contacter au 0032 465 22 11 72. Rome C20, le meilleur dans son domaine.
Sepela TV et yena makambu ya sika lisusu. O ba chaîne ya France eza na kati. Ba chaîne ya Congo eza na kati. Ba chaîne ya Londres eza na kati. O ngomona makambu ya politique ya sika. O parti AA eza na kati. O parti BB. O CFAIO eza na kati. Ya Sepela TV. Bouquet comme ya muke boye. O tina poche voyager na ngokeno partout lingi. Na bouquet no ya Sepela TV. Sepela TV. Même ma biso n'engozo même ma biso on a 4K. Machine ma daka daka. Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Zambi wabikamwe. Alléluia. Bana bikamwa na mingi ya koloba te nazali kosenga na peuple de Dieu nyonso Nzambe alobi combat un bon combat pour avoir la victoire. Boya na site na biso ya kalanga grâce bikamwa na kati na YouTube boyo kabana na Nzambe tozo luka délivrance butu na moi. Tozo luka délivrance butu na moi boya boso sola. Quelle est la vraie délivrance? Bana Nzambe mingi na lobezalité boya kanenge bana la bato na kati ya mokili bazo tato la makama somo bazo dénoncer. Bien mais c'est bien de chercher un homme pour ta délivrance. Moi j'ai cherché ma délivrance pendant 3 ans, je n'ai pas trouvé ma délivrance. Je devais se repentir. Bien aimé, aller auprès de l'Éternel na fungola motema bandeko. Le monde est sous la prise du diable boya boyoka oyeko le kana kati na bikamwa. Un vrai combattant, c'est celle-là qui doit combattre un bon combat pour avoir la victoire. Nazamingina Lobate, Cléboa original. Que le Seigneur vous bénisse avec les grands prêtres César Dingadi. Merci, bye bye, à tout de suite. De retour sur le plateau, Binombo Moni aux Ali plateau, il y a Libanda, il y a la musique, 5 minutes à la musique, vraiment, tout balingaka. Donc, vraiment, merci la fidélité, Nabino. Donc, je ne cesserai jamais de vous remercier pour la dite fidélité. Sikoyo, avant tout cette émission, Nabiso, to kei vraiment, na image moko, vraiment, ezaka moi passi, boebi que tu annonces que Bino, tu zagi bato aliboso, quoi annoncer Bino que donc Olivier Moukoul, Azali parisien, Azali donc les qui ngai penza ya kati ya Montikil atika kibiso, donc vraiment na façon moko penza to satanda kité corps na ye yaki awa na France pour bakundaye awa week-end donc ezalaki enterrement na reproposer bino na ba image botala levé à corps ti enterrement ndenge elekaki donc epesaki biso penza mawa. Donc vraiment mawa na passe na motema na ko kozalate parce que nazalaki na mission na Berlin na kendaki Berlin Adi Londola azalaki wana Christian Londola azalaki wana na ba ninga nyo surtout na Paris Mobimba. Donc bino moko bolanda na ba image.
Parce que par contre, si je mets à droite, on va faire tout à l'extérieur. Et si on pouvait juste calmer les pleurs, ça vous dérange pas. On calme les pleurs? Oui, parce que là, en fait, on entend tout là-haut. C'est en train de faire une cérémonie religieuse. C'est possible. Sans bloquer tout le monde, mais si tu le dis, ça sera encore meilleur. D'accord. Je vais parler pour leur dire, je l'explique simplement. On a mis ça encore, s'il vous plaît, excusez-moi. On est juste à côté, on vous entend. On n'empêche pas de pleurer, mais là on vous entend juste à côté. Voilà, donc c'est juste un peu moins fort, s'il vous plaît. Merci. nayebi malamu te bana na ngai nyonso oyo mosuti bazali puissant ya bachef pamba te soki olandeli na kote ya batetela okokuta chef ekanga azali kuna azali noko ya tata na ngai okei na baluba ya lolo okokuta papa na ngai azali koko ya kuluwa melemo tokei sikoyo na kote na biso na belande chef kabonge ndi chef ya belande nyonso tala te moto oyo azali san ya bachef na kati ya san ya bachef bomona kaka boboto na ye ezalaki mpe makasi mingi rene akolinga alala esika na se moninga na ye aza na ye alala na mbeto rene akolinga kolia te soki omoni moto mosusu soki aza kolia te rene akolia te bandeko olandeli vi oyo ya mwana oyo biso nyonso tozali awa tozali bajuge te ye moko nzambe juge nde akoyeba ndenge nini okokata bojeunesse na yo okata yango na nsima mokenge bandeko na yo nyonso oyo bazali awa oyebi malamu te bazali na boboto ya ye totala bango nyonso batondi awa naye kaka mpona yo foto na yo ya pamba emonanaki te babebi yango bino mo bolandi vraiment pasi na mawa na motema yango wana ifo tolinganaka congolais tolingana tozwi présent congolais soki asali eloko ede moningane parce que congo biso tolinganaka te entre biso na biso donc vraiment Olivier Moukoul petit nanga Olivier Moukoul donc petit nanga penza parler o nazo penza azali petit nanga ya parler donc sali mawa na pasi na motema bon. La terre est toujours insensible, donc que voulez-vous? La vie elle est faite ainsi, mais il faut tous à la carne autant tous aller la vie parce que des tous aller à ceux qui santé bien au kogi ko sala et l'autre côté ceux qui allez se permettre tout solo la nabinoboé parce que santé est allé malam donc paix à son âme donc Olivier Moukoul Nzambe a vandi sawe sika malamu parce que vous allez qui mutu vraiment à malamu vraiment tokogi ko témoigner yango donc toujours dans même registre. Tozali Kopé Sabino sous nouvelle Moussou, il y a les grands producteurs Malvé Bertin Production, il y a Witiko Bungisa, il y a Witiko Bungisa, Papa Lekinaye, Malvin Jean, Malvin Mabandou Jean, il y a Witiko Tikabiso, donc vraiment pas si na motema bozali comme on a une photo, à Tikibiso, ba information Moussou, Kopé Sabino, na bémission na biso Ekoya, donc vraiment toutes nos condoléances na le grand producteur Malvé Bertin Production, Awa, Nakati à Paris. Comme il y a une émission après la nouvelle mi-balai nécrologique, donc vraiment, ils allaient passer, donc vraiment, ceux qui m'ont ninga à Koufeli Moutou, Luka, comme il a assisté parce que Koufela Moutou et l'équipe Kokondeko
assister na fête ya Moninga. Donc vraiment ezalika passe mais boyeba ke mukile salamaka ndengo. Donc tokomi na suka ya émission na biso ya lelo ndenge na bisa binoka ke je vous laisse le soin d'en tirer vos conclusions et de me faire parvenir vos commentaires comme d'ailleurs vous en avez l'habitude. Donc soki tokomi na suka boyebika base jamais tokoyi kotika yango base yango nde makambo base yango nde mutu esalaka 5 minutes ezala tokobanda ndengi boyebika ke na Londres na honorable Jean Moutala merci na nyoso to sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi tokeyi na kati Espagne pona kopesa mama na biso Beloti Mavungu vrai chéri na kati Espagne tozongi susu na kati ya Londres pona opesa José Kano ki kakamene maître Wera Mukuna maître Rajamoule. Donc merci na nyoso tout bosala rapport na 5 minutes avec César Ngadi to kei na kati ya Berlin parce que vraiment tozala ki na ekuna meto mona na gite il fallait na zelay mais na zaisu na tante donc tozali kopesa mbote na Pedro Hans la prochaine fois tokomona na biso Pedro Hans merci na nyoso tout sala rapport na 5 minutes na patriotisme na yopo na mboka na oto kei siko na kati ya Suède pona kopesa Igwe chef béton merci na nyoso tout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi date oya lelo le 30 août donc ezali jour ya anniversaire il y a Doudou Swami Doudoulé donc bon et joyeux anniversaire Willy Kunda donc à se joindre na ngai pour na représenter bon et joyeux anniversaire à Dilondolepe à Pessio bon et joyeux anniversaire. Donc c'est la fin de ce 5 minutes avec César Ngadi. Merci de l'avoir suivi. Cette émission a été réalisée par Willy Kunda. Nous allons nous retrouver avec grand plaisir dans 24 heures pour un nouveau numéro. D'ici là, portez-vous bien et à très bientôt. N'oubliez pas, tout le monde est d'accord. Et il en restera ainsi pendant très longtemps. Bobo Sanate, Kanambe, Akozwa, Masolo, Nambuchu, Penadikos. On doit mettre sur pied et ne créer dans un état de droit et une justice indépendante. Ce n'est pas pour rien qu'il faut des conseils. Abi bon likamako pona au salaire au yuo aux amona maina c'est vrai to tangata na yo du vendre.